O expliquer bandeko makamon bien pour expliquer biso nasima ya coronavirus nini ezobatama nasima na yango pour expliquer biso makamon esalama na monde des ténèbres OK biso toyeba raté magicien sorcier converti en Christ de la Satan à la carte magie rouge, magie noire, magie blanche, sorcellerie nationale, familiale, paix internationale. Moi, il pende des autres mingi comme une maladie, mboula pende des autres comme une maladie, mais c'est la maladie mususu eza fabriquée et pas ya ba champ destructeur ya Satan pour nous détruire ba vie ya batubele. Ponga mo pe nazale ko tia yango ko sala ba maladie na ba quartier pour nous bebisa ba vie ya batu mutu azaka na maladie ya pe maté mais ngai na sali maladie ya pe na magie na kindoki na baguette magique ani na bois les maladies oyo azalaki nango te akomi kobela pema mpe na tie badele ke pema oyo akosala nango 10 ans après 10 ans mpe akufi mais abotama na maladi wana te maladi yango ezalaki ya ye te totrouble kaka totie kaka demo ya trouble respiratoire na bomoi na ye donc ndenge mo mpe maladi oyo eza maladi moko fabriqué epai ya bato misala mabe po ebebisa bato ebele nyokola bato ebele na monde entier kotinda biso na nsima kosala baincartation okomona mpe bainvocation ya magie to ya kindoki ale omona démon ayebisi biso alobi bon maladi oyo boni bobwaka ntango mosusu nakomi na lemba na opesa exemple nakomi na lemba bokosala yango boye kozwa ata mosusu mpuku alobimisi motema ya mpuku alebozi motema ya mpuku wana bokuti yango na kati ya liseke ntango botia yango na kati ya liseke ale bomélange yango ta mosusu na mafuta mbila ale okomona mbala moko motema ya puku na mafuta mbila ebongwani poussière na kati ya liseke ale boke kosopa yango na coin ya commune ya Lemba okomona kopanzana ntango bosopa yango bademo de l'air bademo ya espace bakopanza yango na bafamille nyonso oyo baza na commune ya Lemba sauf bao baza na Yesu Masiya nde bakoki kozwa yango mpenza te oyo mpena bazotambola na kobanga nzambe mais so azotambola na kobanga nzambe te ekozwa ye neti pandémie oyo ebimi eza meme osambelaka te ezozwa motu nyonso yango moni bamakambo ebele bamaladi bagent destructeur ya Satan babimi ebele baloge na monde so otali lelo oyo lokola neti nga ntango nazalaki na kati ya magie rouge, magie noire, magie blanche la sorcellerie nationale internationale familiale bien aimé na monisaka bato pasi nyonso na kati ya temps ya tribulation tozalaki kolinga moto aza na kimia te moto aza na esengo te esengo ezala ya mokie mais pasi ezala ebele donc ali ya mokie mais nzala ezala mingi donc asepela mokie mais ntango nyonso azala na vie moko ya kolelalela nyonso naka na temps. Shalom bien-aimés dans le Seigneur, un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur votre meilleure chaîne, La Voix Céleste Nzela Lola. Et si ka bonzambe et qui tarna loimo na malwape na misala bonzambe na bonzambe Lola ezo futa simana to ya ko bakenzama boto koye wapi na mafazo sa biso les mal ne triomphent jamais. Bonzambe bien-aimés dans le Seigneur toujours, un grand merci na bandeko. Là, je vois le pasteur et les amis depuis Zurich. La bouche autorisée de l'éternel, Pénafilo, Mokoya, Motema, Bivens, de Homo depuis Londres, Maman Gisèle, Lokelo, Motema, Papa, Emmanuel et na Boston. Bien aimé dans les scènes, émission de Toyaminan, Tozaline, Papa Félicien Moulopo, qui est très bien, qui n'est pas présenté, ex-magicien, avec un peu confondre la biso message, à mémé biso lelo, à mémé biso message nin. Tozana Yohana, shalom, pasteur Félicien Moulopo. Shalom, shalom, papa. Bonne santé. Santé, Zamalam. Au maximum, ils ont bien makasi. Naza malam na ngolo ya Yesu Masiya. Liloba na bandeko ba mono kala. Vraiment na tombeli bango liyo ki malamu pe ngolo Yesu Masiya za la favorable na ngamu na bango. Pe na memeli bango vraiment christianisme. Merci beaucoup pasteur Félicien Moulopo na ba oba monyo lelo bazola noka lelo justement présentation ya muke ozalaka nani na ba oyo ba monyo pour la première fois. Bon na komisi nzambe pour la question là si bandeko misusu balandanga mwa kala nazalaka magicien sorcier converti en Christ de la Satan à la carte ya magie rouge, magie noire, magie blanche, sorcellerie nationale, familiale, paix internationale.
donc lelo nakoma mosali na Yesu Masi. Ok, pour o balandi biso lelo na RTP passer Félicien Mulopo to sauter vraiment to banaki na témoignage na je connais que prochainement to ko bana yango lelo message no memeli biso papa. Bon ma message on a nango ezaka pona pandémie oyo eza penza ko ravager monde entier. Naza vraiment na esengo dans quatre na ko naza na kanda ya Satan. Pourquoi? Naza na kanda makasi ya diable. Pour nous aller agent districtaire naé lelo na koma vraiment ministre d'autorité na ya gouvernement ya Jésus kanda na ezali pona maladie oyo ya sopi na mokili na nzela ya ba agent districtaire ne mususu batikala na misala wana o bazo détruire le monde yango mona ye pona sensibiliser monde entier to kanga na Yesu Masia po ete to bengana ba puissance wana maladie oyo zuni okola batu na kati ya pona yo coronavirus eza ni monde normal te ou na monde des ténèbres c'est noyo pona ngai COVID-19 ezali maladie moko fabriqué et pas ya ba agent districtaire ya Satan. Comment ça papa Félicien? Po na yebi na installation deuxième monde na kutana kana démon Athéna oyo azakopesa biso ba pentacle ya kosala ba maladie ya communiquer avec ba nzoto ya batu donc na yebi ke batu wana basali misala ni longo na Athéna. Athéna za démon aza pharmacien deuxième monde. Bango kosala ondenge papa ba maladie mususu eza normal te hein? Bon ba maladie mususu eza normal te ba maladie mususu eza normal po mutu azala exposé nzoto mutu azala exposé na mupepe mbula moi nous sommes biloko monsieur toujours respirer so comme la sope maladie moi pende zo so mingi comme la maladie mbula pende zo so comme la maladie mais ça la ba maladie mususu eza fabriqué et pas ya ba champ destructeur ya Satan pour nous détruire ba vie ya ba tebele ponga mo pe nazala ko tia yango ko sala ba maladie na ba quartier pour nous bebisa ba vie ya batu mutu azaka na maladie ya pema te mais ngai na sali maladie ya pema na magie na kindoki na baguette magique ali na bois les maladies oyo azalaki nango te akomi kobela pema mpe na tie badele ke pema oyo akosala nango 10 ans après 10 ans mpe akufi mais abotama na maladi wana te maladi yango ezalaki ya ye te totrouble kaka totie kaka demo ya trouble respiratoire na bomoi na ye donc ndenge mo mpe maladi oyo eza maladi moko fabriqué epai ya bato misala mabe po ebebisa bato ebele nyokola bato ebele na monde entier yango na eli monde entier donc christimicine ezali nde Jésus Christ kisi oyo ezali anti coronavirus eza anti malaria eza anti sida anti maladie nyonso oyo eza fabriqué epai ba occultiste pono bobanga ko fabricant ndeni bon tozali ko fabriquer ba maladie wana lolenge ebele ndenge kaka laboratoire ezali kotinda biso na nsima kosala d'incartation omona mpe bainvocation ya magie to ya kindoki ale omona démon ayebisi biso alobi bon maladie oyo boni bobwaka ata mosusu na commune ya Lemba naopesa exemple na commune ya Lemba bokosala yango boye kozwa ata mosusu mpuku alobimisi motema ya mpuku alibozwi motema ya mpuku wana bokuti yango na kati ya liseke ntango botia yango na kati ya liseke alibomelange yango ta mosusu na mafuta mbila ale okomona mbala moko motema ya puku na mafuta mbila ebongwani poussière na kati ya liseke aliboki kosopa yango na coin ya commune ya Lemba okomona ekopanzana ntango bosopa yango bademo de l'air bademo ya espace bakopanza yango na bafamille nyonso oyo baza na commune ya Lemba sauf bao baza na Yesu Masia nde bakoki kozwa yango mpenza te oyo mpena bazotambola na kobanga nzambe mais so azotambola na kobanga nzambe te ekozwa ye neti pandémie oyo ebimi eza meme osambelaka te ezozwa motu nyonso yango moni vraiment na ye mpenza bana na nzambe batelema makasi totelema na bango ensemble na prière po ete pandémie oyo ekwakola papa Félicien nazotikela o caméra natikeli yo vraiment temps omeko otanga o expliquer bandeko makambo bien mpe o expliquer biso na nsima ya coronavirus nini ezobatama na nsima na yango mpe o expliquer biso makambo esalama na monde des ténèbres oke biso toyebaka te natikeli yo vraiment temps merci nakomisi nzambe mpe okota bamakambo mosusu kosukaka na coronavirus okoti mpe bamakambo mosusu oke ekoki kolendisa bandeko bazolanda biso nakomisi nzambe eloko nini nabisa bana nzambe il faut bayebaki toza na 7 temps de l'éternel na 7 temps de l'éternel ezali na temps adamique eza na temps de la loi eza na temps de la grâce eza na temps de la tribulation temps de la grande séduction mpe na temps de millénium
n'attend de la paix éternelle. Mais pour le moment, maladie oyo et kobima n'attend oyo, toni kolongwa n'attend. Il y a grâce pour tout côté temps il y a tribulation ndé siko te ko mona ba maladie oyo do ba maladie oyo za ba maladie moko ya mikolo ya suka oyo zotalisa ke oya Yesu komi pene kozonga na Yesu na mokili pona ko netola lingomba pona ko zwa ba Kristo oyo bazotambola conformément na maloba na ye siko diable na ngambu na ye amoni ke atire na mwa tango mokie ani ko kende ye moko te na lifelo azana posé ya kokende na grand nombre ya bato na lifelo yango wana meki na ba moyen nyonso na lolenge nyonso tellement azana ba agent destructeur na ye a na kati ya mokili ngape na zalaki moko ya ba agent ya Satan siko nzamba longola ba o batikala na monde entier ya ba mindele pe ya bato mwindu bango wana bazo troubler monde tilelo bango na lelo ba fabriquer maladie wana na mikolo totika nango po babike tikali muke Yesu Masiya ya yango bani bazangisa bato belé lola bana nzambe totelema makasi to bondela makasi po maladie oza maladie moko mabe po to sosola yango malamu omoni bango moko ba mindele ba okiltiso basali maladie oyo bazokoka kolongola ngote bazokoka ko guérir ngote kisi ya ko guérir maladie ezomona na te yango moni ngana na eli batu christimicine eza Jésus Christ donc une fois au tiers fois pas Jésus otamboli conformément na maloba na ye maladie wana ekozwa yo te po Bible lobi 1000 bakokoya na gauche 10 000 bakokoya na droite mais yo ozotambola conformément na maloba na Yesu okokoya te okozala te na maladie oyo te mais yebaki maladie eza na mokili na kosepela pe susu toto saba mesure préventive oyo gouvernement yebisaki biso et surtout ni ministère ya santé so to se yango kosukola maboko koyeba peta mususu soki ozali kokosola oyeba kokosola awa na kude soki pe oyebi ta mususu ozana maladie wana ou bien miyo eza kobima yo salelaka papier mouchoir nous amalami so pozobela yango kotambola na place publique te po opanza yango epa ya bato nyonso te po mwana na nzambe aulinga te soki azobela maladie wana baninga mosusu mpe bazwa yango ozana posa ete eyabika na yango apanza yango epa ya bato mosusu te poso opanza yango epa ya bato mosusu ekompe lisumu ta mosusu mpe nzambe asolo grâce mpona kobika na yango te po eza maladie moko satanique satana aza na posa moko azwi yango akaba yango epa ya bato misusu ndenge biso mpe toza kosalelaki ndoki ntango touta na réunion ya bandoki tole misuni ya bato alindambo ya misuni demo satana biso ebomema ngo na bandaku lobi bokolesa yango bana ya 8 ans bana ya 9 ans bana ya 10 ans po bakoma mpe bakandida na biso bakota mpe na kati ya ekiri na biso ya kindoki po toyeba konokolaka bato kobomaka bato ebele na kati ya quartier yango wana tobondelaka mingi bandeko na nga basi mpe ya mibali omoni na temps ya tribulation na temps adamique tobandi liboso na temps adamique tozolobela temps ya Adam na ntango ya Adam eza nzambe akeli moto aye ko placer na kati elanga na Eden toyebi histoire kuna na kati elanga na Eden moto azangaki eloko te moto azalaki na nyonso moto azalaki dirigeant ya bien nzambe ya bien nyonso nzambe ataki na kati donc moto azalaki nde moto kogere yango et puis moto azwaki makoki wana mpe ndingisa wana ya kopesa biloko nyonso nzambe akelaki kombo bakombo nyonso wana evimbisaki Satan na motema Satan amonde nzamba aza kotombola mutu nzamba asali mutu ne lilingi na ye nzamba azo préparer mutu pe azolaka ke mutu akozala na droite na ye kuna na bokonzi na kembo na lola diable lokola vandaka na lola asepelaka na bolamu ya batu te yango wana monta miso ozali ba magicien tozala otalaka so na moni oza na étoile moko ya malamu na fungoli miso ya kindoki na telemi na coin na tongo nazotala bato bazoleka na nzela bao baza na étoile ya bien mpona étouffer yango oyo namoni ke makambo ya bien kosala mela na journal lelo ngana bebisele journée yango makambo ya bien nga kosala mela ya letolexi yango na kati ya pentacle oyo sikoyo mitungisi elanda ye nayebi ke bible elobi ke bonheur pe grâce mutu ko accompagner biso mais biso sikoyo toza kolinga bato bazala accompagner na malheur na vie na bango na mitungisi ta lelo malheur nde ekoti na kati ya mokili donc na temps adamique mutu azalaki kimia mutu azalaki libre mutu azalaki parfait na corps na ye na âme na esprit pe na être na ye kino tango lisumu yaki kokota na bomo ya mutu nde bai kolongola mutu na kati nilanga o nzambe apesaki ye lokola gérant pe dirigeant ya babien nyonso wana tango toyei kolongola tango ya Adam toyei kokoma na tango ya mibeku temps de la loi nzambe tango yei komona mabe etondi mingi na kati ya mokili habite moto akoki kotambola kaka bongo te lokola nyama fa tambola na kati na mibeko na nga nzambe onakelaki ne lilingi na ngai epuis mpo na lokumu na ngai sikoyo
bato bakomi kotambola na mibeko ya Nzambe mais mibeko yango bato bakoki kotosa bazali kotosa ngo penza te akotosa mibale 3e akoyi akotosa mine 4e et 5e akoyi eyayi kosala ete Nzambe lokola aza bolingo Nzambe lokola tonda mawa lokola bato nyonso mokili baza ba œuvre d'art ya maboko na ye atikaki kaka te aye kotinda Jésus Christ na temps de la grâce oyo toza nango lelo oyo na temps de la grâce wana ekomaki ete Yesu nde moto ayaki kokufela motu nyonso ya mokili oyo Yesu andimi abima mbeka na ekulusu po ete motu nyonso ya mokili mobimba akwa kozwa lobiko na nzela na ye wana ekomaki ke soki oyambi Yesu lokola nkolo mpe mobikisi na yo olongwe moto ya masumu olongwe na ka ya Satan mpo na ka ya Satan bavivaka na kati ya bachaine na balien na vie ya souffrance Yesu aye alongoli okuna akomisi ekelamu ya sika yango moni Bible elobi soki moto aye kati na Yesu akomaka ekelamu ya sika makambo nyonso ya kala elongwe makambo nyonso na vie na ye ekomi ya sika donc wana nyonso na temps de la grâce na temps de la grâce Nzambe azosalela nini awa place oyo Nzambe vraiment ilakisa vraiment ke aza démocrate awa Nzambe azotika mutu posa na ye sala mutu ye moko apona nzela ya kufa to nzela ya bomoi nzela ya malédiction to nzela ya bénédiction mais Nzambe atie kaka nzela lobi nga na tracer nzela moko liboso na bino nzela nga na tie ezali nzela ya kufa te mais nzela ya bomoi Nzambe suwene ezali ke biso topona nzela ya bomoi surtout na temps de la grâce oyo siko diable ayebi ke Nzambe agracier batu yango mona profiter na temps ya tribulation oyo na moment ya tribulation na 4e temps aller kotia ba mitungisi ba makambo ebele ba maladie ba gens destructeurs à Satan ba bimi ebele ba loge na monde so tali lelo oyo lokola netinga tano nazalaki na kati ya magie rouge magie noire magie blanche la sorcellerie nationale internationale familiale bien-aimé na monisaka bato pasi nyonso na kati ya temps ya tribulation tozalaki kolinga moto aza na kimia te moto aza na esengo te esengo ne ezala ya mokie mais pasi ezala ebele donc ali ya mokie mais nzala ezala mingi donc asepela mokie mais ntango nyonso azala na vie moko ya kolelalela nyonso na kaka na temps ya tribulation awa na temps ya tribulation yebaki diable akokita na nzela ya baprofete na ye mpe akokitisa oyo babengi trinité satanique na trinité satanique awa na temps ya tribulation eza nini ezali diable ye moko ya mibale ezali antichrist ya misato ezali faux prophète ezali trinité satanique na trinité satanique wana antichrist ye akobanda kolinga te bato bakangama na Yesu bandimela Yesu basalela maloba na Yesu batambola conformément na maloba na Yesu akolinga bato nyonso basalela Satana bamipesa na Satana batosaka mitindo ya Satana yango pe tozomona lelo mokili tala lokola mokili bakomi yango ni bakomi babengi yango monde M-O-N-D-E mais na sens inverse monde ni koloba démon benzo lakisa ke royaume ya Satana eza royaume ya mokili oyo donc na kati ya mokili oyo Satana abimisi ba makambo ya ndenge na ndenge kaka pona nini po ayeba kokoisa basi pe mibali pe koboisa bango ba servir le Dieu tout puissant mais balanda bisengo ya mokili nzoka nde na bisengo wana ye atie mitambo tango yo landi okoti na piège ya Satan tango yo moni eloko mo ezobeta misu na kati ya mokili oyo ebinika na kati ya mokili bato bakomo landa yango pe soko landi yango nzoka mutambo ya Satan eza na okoti po Satan alingi kokende ye moko na lifelo taza na posa ke na bato ebele tango moni ki bato ebele bakomi ko comprendre maloba na Nzambe abandi koluka lolenge nyonso po diable bien aimé aza malin même biso tango tozaki na kindoki pe na magie tozalaki ko changer ba stratégie na ba méthode na ba système d'attaque tango na moni na bundisi moto na janvier na saleli ta mususu 50 méthodes d'attaque de loin pe de près dans le lenge ya ko bundisi na musika pe na pene ko bundisi na nzoto ko bundisi na molimo ko bundisi nzinga ya bato bavandi na ye ko bundisi na kati ya libota na ye moko ko bundisi na kati ya libala na ye ko bundisi na kati ya musala na ye alors soki tomoni bomo tozako kokate tozako changer ba lolenge diable pa moni awa bato bayebi maloba na Nzambe bato ebele bayepa Yesu Masiya ba comprendre maloba na Yesu mingi pe ba mipesi na losambo abandi ko changer ba méthode
koluka lolenge nini akoko bebisa mokili mobimba yango moni ba Jean na yo baza ba grand magicien koleka kutu tango biso tozalaka batondi na États-Unis ba musu baza na Russie ba musu baza na Allemagne baza ebele ba musu surtout na Italie batondi ebele bien aimé aye kosala maladie oyo babengi coronavirus. Yeba coronavirus eza fabriqué et pas bato misala mabe complicité na Satan bayokani po ete batumba mokili na lolenge ya maladie oyo bana na Nzambe to telema na losambo ponga pena za kosanga uti ulobawa mutu mso azani kobela maladie ya pema te mais tokoti réunion bandoki toyokani ke maman evana kana numéro 19 na veni na biso biso lokwa toza bandoki ya balabala oyo ye to komisa esclave na biso pendant 10 ans esclave na biso na likamnini azala mu esclave na biso na maladie ya pema mais mama wana banda bo mwana na eti akoli abali abandi kobota abela maladie ya pema te mena kibo mama wana poto moni makambo ya bien elingi koyana libota na ye biso siko tolingi biso tozali bandoki ya quartier to ba magicien ya quartier tolingi te makambo ya bien wana la mama na tolingi to dévier yango poto dévier yango bien porte ya kokote les ali to zoka molimo moko ya maladie to fabriquer maladie ya pema ta musu to zim puku to bomi puku nde na hote kolobawa to longoli ni motema ya puku to sangisi yango na mafuta huile nyonso wana formule wana ba démon de bazopesa biso ta musu ba démon ya zamba ta musu ba démon ya cimetière ta musu ba démon ya sia mabele ta musu ya ngomba ta musu ya espace bango bazopesa biso ba formule wana ba solution wana bobo mampuku to zipe mpuku mona ngana kena zamba na beti sifflet magique mona puku abimi puku ya zamba so ba bisinga puku ndako na koyaka kana ndako na talika ka mpuku boye zoko na zobenge na kati ya puissance ya magie omona puku yemo bando ki ta place ngana zali a verbe 0 akiti na simbie kaka boye na foule na mpepe puku akufi tango na zusi ko supu ya mutu o tozalaki kolia na kindoki tozalaki kochango na mwa flacon moko boye tozalaki kosala ngo mpona koanvutaka bato na kati ya quartier ale na zwi na sopi likolo ya puku wana ale puku ye moko mpenza apasuki na katikati nga nabimisi kaka motema na ye wana nasangisi yango na mafuta nazofabrike maladi ya pema ndenge bademo bazoyebisa ngai totiela yango mama wana epuis balobi ezala etungise pendant 10 ans mpe akokufela na maladi wana. Alors ndenge moko pe basali coronavirus yango moni basali yango maladi ya kosilisa yango ezate kisi ya kobikisa yango ezate kisi yango ezakaka Jésus-Christ de Nazareth oyo nga nazobenga lelo Christimicine nde tozomona ba chloroquine ezali nga na sibino sia Christimicine oyo eza Jésus-Christ avant mais la babiloko wana so Christimicine azate Jésus-Christ oyo asoneka ba maladie nyonso po ezala maladie moko to ya lembani yango soko tie Jésus te za pasi mingi mais ya liboso nde tosananu ba mesures préventives oyo ministre la santé alobeli ekozala malamu mingi po na bolamu na yo na ngai ekoyeba kosunga biso wana komona maladie oyo ekozala na makoki te kokima po maladie yango mpe ndenge esalaka oyo ezalaka fabriqué mpe bato misala mabe mosusu tozala kosala yango mpona 3 mois totindi lokola épidémie ekende tobongisi ke il faut ebebisa eboma na 4 provinces eboma 4 provinces bato akufa na 4 provinces topointe mpe baprovince mpo tozalaki kopointe tozalaki kopona ke oyo nde fo akufa oyo nde fo tosala boye oyo nde fo tobloke ye ta mosusu yo mpe nde oza wana esi bapointaki yo ta mosusu yo mpe oza wana esi batangaki babike yo nde moto kokufa na maladi wana ndenge mpe tozala kosala bato mosusu tolobi ye totie molimo impudicité mais tokoboma ye na kindu na sida normal te mais na sida ya kindoki mosusu mpe totie molimo impudicité tolobi tokoboma ye na sida normal sikoyo totiani demo moko boye asala nini ye moto yango aperseveraka na impudicité ti akokende kokutanisa ye na moto biso tobongisaki aza na maladi wana po aboma ye puisque na kati ya nécrologue ezali livre ya kokatela bato etumbu ya liwa na nécrologue tobongisaki ke ndeko wana kokufa na maladi ya sida normal to pe na maladi ya sida ya kindoki soki sida ya kindoki seke biso nde tozalaki koprepare sida wana ya kindoki na kati ya baformule magique na kati ya babaguette magique po totia maladi na bomo ya moto yango wana babengi maladi occulte bamaladi ya bongo moto abikisa yango ezaka Jésus-Christ tala lelo na bato ya mayele bascientifique batondi ebele na mokili oyo
donc bazoko ko sopena kisi ya malamu penda to ko sisa malade donc kisi na nous aka Jésus Christ soto kiti na tango ya tribulation de tozoloba na tango ya tribulation ekokoma bakobeta bato même bakache ya 666 na loba yango bien aimé oyebi eza na 5 ministères ya Satan na 5 ministères ya Satan eza na mutu moko a représentaka ministère ya 5e ministère ya Satan soko tali na ekoti na ye bakoma Vicarius Filidei Rex Latinis Sacerdos Dix Claris donc ils en a latin et Nicoloba Vicarius et Nicoloba remplaçant Fili et Nicoloba fils Dei et Nicoloba Dieu donc bakoma yango na ekoti ya pape bakoma yango bakoma yango bongo et Nicoloba qui yende remplaçant des fils de Dieu toke bande commence pe mobile papa pe maman. Alors balingami nzoka nde soko sali calcul ya Vicarius Filidei Rex Latinis Sacerdos Dix Claris et kobimisa 666 même sur en Apocalypse 13-18 elobi c'est ici la sagesse que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête car c'est un nombre d'hommes son nombre est 666 balobi oyo azana bwania aye bakokalikile motuya ya nyama motuya yango ezali motuya na ye ezali 666 tika na bisabino na 666 yango na 555 yango na 333 yango na 777 mais soko tali lelo na ba article na ba biloko belé to salilaka au mona caché wana 777 666 555 na bilambe ezali na basani ezali na balutu ezali to salilaka yango eyaka muso ezaka importé eyakawa na ba peyo basalilaka ba misala wana makasi ba majo na makasi ezoya awa donc mutu nyonso to azosalela biloko wana azokota mbala moko na alliance ya Satan donc isengeli kobondela makasi ndeko mwasi pe mobali et puis tika la koyeba lisusu tant tokolongo na 4e temps o ezali temps de la tribulation tokokota na temps de la grande séduction yango mona bisebino ke tozali ko séduire bandini tozali ko séduire bato yango to bondela kami bana na nzambe na kati ya temps de la grande séduction diable a ko séduire bato na lolenge moko ya somo balingami po ayebi ki atika na mwa temps mokie babwaka ye na lifelo yango na bana nzambe bo sala keba soko tali lelo ba serviteur ya Satan na baze epele komona ba bimisi lelo kola ba pasteur soka ndio ba mso bazana ngo ba sala nzambe te baza ba serviteur ya Satan ozomona ba yepona ko séduire bato botala ndi bato ebele baza séduire na kati ya mokili oyo bozomona makambo ebele zo sala na mokili zo lekela bato so totani lelo ela tele bato evandeli ya bato ezaleli ya bato changer par rapport ndenge ezalaka na bambula na uti koleka na bane 60 bane 70 bane 80 na lelo nyonso ndio talisake toza na kati ya tribula ya grande séduction mais tikala weba ke grand séducteur eza Satan ngana za osala ngo pona ko séduire ba jeune fille ba jeune garçon ba papa ba maman ba même ba Christ na kati l'église na kenda même na kati église bayambi ngai lokola mondimi balexinga pe lokola mutu moko asika na ye na kati église nzoka nde na yiki nanga pona séduire bato na église wana et puis na sala ki yango pe na séduisa ki bato epele na église pe na bomi pasteur na 14 choristes na kati église wana ezaka église ya missioni na kingabwa izame na commune ya Limete donc to bonde la mi balinga bana na nzambe ndingi na zo sabino ke toke bana ba maladie oyo tozo bangela yango te po biso toza na Jésus Christ to yebi ke maladie wana Yesu akosilisa yango na mboka na biso Yesu akosilisa yango na kati ya mokili oyo pe komba Yesu ekotomba makaka libela na libela Satan ayebisi yo ozani longa te pe okokoka te po ozana moto yo salate yo kela eloko moko te okobangisa bato na ba maladie apamba te mutako bangelo azate bayebi ke yo oza lokola nyoka oyo si akufi bato bazoya kotala nyoka babangi nzoka ndesi akufa kala po si la croix de Golgotha balonga yo bao bazobanga yo bazobanga na maladie yo ezobwakela bato po bayebi Yesu te menga na yebiso oza ni sans effet pe na yebiso na yo na maladie na yo bino nyonso na précipité bino na lieu le plus horrible au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth balinga mibana na nzambe partout bozolanda na monde entier kobanga banga te kolenga lenga te sika nyonso oyo bovandi
tika ete komba Yesu Masiya botombola yango bokitsa mabolongo tango nyonso kobondelaka na bandako bisika bozali bo imploraka grâce ya Nzambe puissance ya Nzambe kita makila na Yesu noka lokola mbula et neutraliser bebisa ba force nyonso surtout au coronavirus même aux États-Unis, en Asie, en Europe, en Océanie, et en Afrique et surtout dans beaucoup de Congo. Et puis tant que on a une grande séduction pour nous aller du colo, bon comme si on a quoi qu'on a bozindo, pensant maniolango moko na bozindo, pena le lenga mate ya on a le blanc sur le lenga témoignage. Toko on attend na temps des milléniums, donc 6e temps dans Zambie. Matin millénium Satana bakukangai bakufungula libulu bakukangai na kasho kuna pendant 1000 ans bakubumai na nuki Yesu kokanga Satan akotisie na prison pendant 1000 ans bakangi kasho wana 1000 ans sikoyo na 1000 ans on elokoni ko salama tango bakukange 1000 ans après 1000 ans bakoyeba ko relâcher tango ba ko relâcher ako régner moi mukie tango ako régner moi mukie wana ko yeli suko séduire batu makasi akotambola monde entier wana siko ko koma kashi 666 wana ko beta mabatu na front yango bokeba mona l'église msu place bokendaka so babi o tokei yenga putulu oyebi ezaka na poussière moko batiaka batu na mitu ya mwindu na yenga putulu mususu batiaka batu na loboko ya mobali keba caché à 666 wana bakobeta ngo pe bato bakashi yango awa na front pe ana loboko ya mobali e nga putuna pe fo bokeba po ezalaka miku moko ezako uta na Vatican na basilique Saint-Pierre et pas ya vicarius filidaire rex latinis sacerdoce dix claris o eza pape bien aimé sumiku wana tozao ndeni so magicien akufi okiltis akufi nganga akufi ndoki akufi bake okunda ina cimetière ya basango ezalaka na Kimwenza ale biso batini délégation ya 4 occultistes ale biso toke wana na butu verbal inerte na cimetière ya Kimwenza to beti cri diabolique démon à cimetière azalaka babenye dragon rouge le premier enterré roi du cimetière central azalaka 5 mètres de bumwezate mutu ezate maboko ezate kama makolo pamba ale démon na tango kobima alemba moto beti deuxième cri diabolique nde yango na sikoyo ekoya kofungula cercueil cimetière fungwami ale to bimisi bembe sango to ya pasteur ya magicien ya occultiste wana ale to tiango na tapis volant ya basango ale to zu 4 bougies rouges to tia na coin ya ba tapis sango moko liboso biso ba magicien to zali ba magicien na sima e bembe sango na katikati ale sango abeti sonnette magique biso to zali ba magicien na sima to beti cri magique cri diabolique to kangi misu mbala moko sima ya cri to bandi ko matana e bembe na biso bato na tapis to bandi ko matana espace wana to ke tina Vatican tina Italie au Vatican za na 11000 chambres to ke tina Italie bien aimé na basilique Saint-Pierre to kitisi bembe ya sango wana to ya occultiste wana balongoli mukuwa moko mukuwa wana sikoyo pape akozwa yango atindi yango na deuxième monde pa ya pape Paul VI Paul VI na tour na ye akozwa yango apesi yango pa ya Brahma Lisker agrimo kondadie sorombiaka donc wana eza Satan na deuxième monde même na tango ba opération na ba cérémonie tozalaki ko benga diable te tozalaki benga Brahma Lucifario aumônier de Decker agrimo kondadie sorombiaka eza pe cri diabolique yango le Seigneur ko bonde la ami bien aimé ale sikoyo pape sango sikoyo pape akozwa sikoyo mukuwa wana ale a modifier yango pape Paul VI na deuxième monde a modifier yango kolanda na ndenge diable azoyebisa ye ale abimisi kombo ya église so ye sango magicien akufaki kombo na eta mso ezalaki Claude kuna na likola mukuwa wana bakoma Saint Claude ce que ezala eta msusu kombo na epe ezalaki Henriette bakoma Sainte Henriette yango bomona lelo na l'église catholique mso akomi Saint Dominique mso akomi kuna Saint Jean bomona ko Saint Rite mais we baka place utete bakombola nyonso yoka kaka o Saint boyebite ngana zo so pona zalaka magicien sorcier na kati ya Rose Croix à Morque bien aimé ale siko bakozwa miko wana bakotinda ngo pe na l'église et puis basangisi yango na mukolo yenga mandalala
basangisi on a lindala la moko batumbi muku wana yango ba poussière nango ba pakola batu na front awa pe na loboko ya droite et puis ndambo muku wana etika la kabatia kango na messe ya sango ba bengi yango relique soko tali na kati ya brevière ezali livre magique ya basango ezana ba verset biblique ezali différent na ba verset o ekomami na Bible donc brevière eza Bible magique ya basango so ok tu na sango brevière sango okamo oyebi brevière ndeni bato yebi brevière eza faux aka occultiste oyebi yango ndengeni nazo yebi sopona zaki muto misala wana bien aimé banda na 1979 na yeko bongo la motema na 91 tant okuta 92 alors balinga bana na nzambe na sima nango eloko ne kosalama bakoti yango na messe ya sango tango messe salamaka bato batiaka yango eza baspirant bati yango na se wana babengaka yango ezali libanga ya Saint-Pierre babengi yango relique mais eza mokwa mutakufa eza place oyo sango asalaka remise et reprise na démon bombard de bombard aza démon oyo ya biscuit de la mort ezali communion oyo bapesa bato na église catholique romaine pe na bamangomba misusu oyo balataka ba noir blanc bien mesengeli kobondelaka na makasi mingi sikoyo eza pe place mesa wana place sango asalaka d'incartation na ye po abenga démon bombard ainsi bomona geste moko boye sango asalaka tango alinga kabola communion ezaka na bakupi mibale ezalaka wana pe ezaka na mouchoir moko apembe alesiko mona atomboli communion monene atomboli likolo okanisa tape sango pa ya nzambe kuna eza na sirène de l'air mami wata ya espace ya mipepe nzoto neza lokola biscuit lokola beponge bitolo beponge otolalelaka za na mikuwa te misunité donc atombola yango epa démon wana siko démon elo na kosala nzinga démon eza na milimo mabe ebele po yenda aza mokonzi ya espace po aza mokonzi ya ba démon ya espace alors balingami démon na siko muta kokitisa démon bombard autaka na espace akiti ayaka chaque dimanche pe akita kaka na moment o bani bakabola communion bongo komona sango atsaka butango atomboli bakitisi atangi komba basango bakufa ba maser bakufa donc faut tanga 5 ministères à Satan na 5 ministères à Satan ezali abbé ezali père curé ezali monseigneur ezali cardinal et ko sukisa na pape na bandeli 5 ministères à Satan ya liboso ezali abbé ya mibale père curé ya misato monseigneur ya mine cardinal ya mitano pape surtout zongi na 5 ministères en Nzambe au monde on Ephésiens 11 et au monde kuna verset 4 et 12 boiso le ba Nzambe apesi ba misusu likaba kozala pasteur misusu likaba kozala docteur misusu likaba kozala évangéliste misusu prophète misusu pe ya kozala apôtre wana 5 ministères en Nzambe donc 5 mabele en Nzambe et bimisaka mili ki yango parole alors bien aimé katina kolo biloko wana nyonso to ezolakisa ke bato wana nde bato ya misala mabe wana nde bacreye baye kosala mokili ezala lokola evandelo na bango esalelo na bango bazolinga balekisa mayele koleka nzambe na kati ya magie na kati ya bonganga na kati ya bondoki même ngata naza kosala na kati ya bondoki na magie donc na ndimaka te na koyiko bongola motema na ndimaka te na koyika koloba makambo ya bopo naza komona naza na facilité ya kozwa boule magique na kangi misu na beti cri diabolique na komi na Belgique mais na longo ana RDC donc naza na facilité ya kokotisa bato na pirogue magique ali na zuta mususu liste ya 20 personnes au bazana posa 10 baoke na Italie 5 baoke na Belgique 5 baoke na France mais bazangi ba passeport bazangi ba visa na isi banka yaka na $30 wana pe zulanga mabele ya bana mike mibale bana mike so moni bana mike place bazo saka na bazo baniati boye yo yaka zwa mabele likolo na bango mibale nzoka nde wana za sacrifice opesinga me ya oyeba te ayelinga ngo kanga ngo na visita ya moleki nzela ya liboso na osenga moko ya baleki nzela azwa moleki nzela kangi yango yaka na pesi flacon moko ya graisse ya mutu akufa pona kindukuto za osala soto bomi mutu ava kolia ye za kolongola na bongo za na kati ya mutu ale to longoli siko mino za kana munoko ale ya mibalendi ya misato za kolongola graisse moko ya kokanga mafuta kokanga za na kati ya nzoto mutu siko na zu graisse wana mafuta kokanga na tiele ndambu na kati ya flacon na yebisi oya na pont ya maya njili na quartier 8 na se wana avant ya wana ifo ya na 0 heure
ozwi flacon oyo mafuta oyo opakoli ndambo na litoya opakoli na litoya ozwi ka moke botiao ndambo tiao mosusu tiao nde batia kaka bapembe ba mapasa otie awa alozwi mabele ya mutu wana nasengaki ya bana mikie na nzela okangisaki na papier yaka nango na 0 na se na quartier wuti na njili na se ya mai ya njili wana na pont bokutanga na za wana nzoka pirogue magique eza wana ngamona zoba ke pirogue magique wana eza mufini kwa cercueil mais na miso bo moto boye ba mona mifini kwa cercueil te ba mona ka ke boîte eza wana nzoka boîte wana ezali pona mema bango o na facilité bango ba ke na Europe o baza na mbongo penza ya kofuta ba biloko wana nyoso ba droit wana nyoso te aletang bakoya sacrifice ya makilba tant bazo pesa ngai ba mabele wana yo ina mabele ya mutu 2 personnes asenga bia na ye nango pesinga mabele wana nazako chango wapi bien mais na ochango na liseke na liseke moko bo tant na ochanga liseke bo pa na moni ba moko elongia mwana ana bana mibale oyo banya to tozo bazui mabele na bango bana batu ba innocent bazako leka na ba na nzela ka ndeto leka na nzela boyo yebate ale mutu mabaye azui mabele makolo na yo amona ba mobile ngaba na bimi na kati ya laboratoire na kati ya nini ya lycée qui na bon ça va yo kota na boîte à côté ayo pesa oya yo mais là comme si na za komona so na tam susu batu baza 10 omona batu mususu tam batu 8 bilongi ya bana oyo balokotaki mabele na bango emonani mais ya des omona na te o tsa bomona te yo na moni mabelo est-ce que zo yango bien te o na zo yango bien te nzoka ndengai na moni na miso kindoki na liseke awa elongi na mwana ane ezomona na te bilongi ya bana msio emonani me ayo bilongi ya mwana ane emonani te peut-être mwana wana bapara na ye basambelaka ndenge bible elobi ete soki ozotambola na kobanga nzambe akobatela yo na libota na yo donc nzambe azobatela bana wana bisika nyonso bazoleka mpo bapara na bango batambola na kobanga nzambe yango mona nazo biso bien aimé kobanga maladi oyo te banga nde kokufa na lisumu donc eloko yo kobanga nde kokufa na lisumu po leo kokufa na coronavirus so otambola na kobanga nzambe ozana Yesu Masia Yesu akoyamba yo okota na lola na souhaité te kufa na coronavirus pe ko boma yo te na kombo na Yesu aona biso ngana na kanda ya satana na epena ko temele makasi po ya sala batu te azani loko moko te o ya kela na mokilo ye musaneka ko bebisaka o nzamba salaka yango na suka ne ezali un jour akoleka na tribunal ya nzambe pa obaka na lifelo yo na ngai to obaka na lifelo te po Yesu ngina obongisela biso esika na lola yo na ngai to okota na lola coronavirus akokota te akosuka kala mingi te d'ailleurs kuto ne na zo babu mbala moko azokima pe azobanga mamo pona eliki aza démon aza de tala bien aimé comment on a bongo te o coronavirus démon donc ba fabriquer tous ça boso to fabriquer ali to ju démon mobimba to tia les mema yango kene ko panza on pas panza mon espace ba démon espace ponde to vandi bo ba démon espace bazali ya mi pepe bazaka pembe na bato ba ba démon de l'air bangonde bakopanza ngo pa ya batu bakokotsa ngo mingi pa ya batu bazangi Yesu Masia surtout bato ba mikotisa na masumu anzela na bangonde siko bakomema ngo pa bande ko na bango te moni zo panza na mokili mobimba boye mais soko zo tambola na kobanga nzambe ko protéger po bible lobi soko zo tambola na kotosa nzambe ko protéger devant ba malheur pe souffrance mikakatano ezo na kati ya mokili oyo balinga bana na nzambe yango na bito bondela kamingi po temps de la paix éternelle ezozela biso siko poto kota na temps wana yeba ke toleka na temps ya tribulation temps ya grande séduction temps ya millennium siko ba temps wana nyoso yeba ke o tozomona lelo ya coronavirus oyebi ke bato ba occultiste wana bazana ba makambo suso ba préparer ba kosala su ba maladi mususo ba kosala lobby mais ngana o lelo so to telemisi bendela Jésus ba ko échouer na nyoso bazokana wana po o lelo ba bimisio ba préparer ngope kala ba bongisa ngokala même nga tango na longwaki na bongola motema avant ngai na tikaka bana ba installation deuxième monde Athéna abimisi pentacle ya ba jeep ya ndenge na ndenge mais lelo to na bongola motema na komona ba jeep ebele bimi muso na yebisa ka bato na moni jeep oyo na mona ngo déjà na forêt équatoriale na âge ya 9 ans na kati ya Zamba na mona kango ba mindele bazoleka ba opesa ngambote tango bazako initier ngai pe na tikaka ba misusu na se ya ba installation ya deuxième monde ya se ya mai Athéna azosala yango yango na mona ngo lelo bimi yango bana na nzambe to bondela kami to mipesa mingi pa ya nzambe po to komi na temps oyo
exactement moko difficile so ça na Yesu Masiya te et ba ete mi pepone ko ba ko zoyo na yebiso que ça ba maladie moko fabriqué ba maladie moko uti na monde de ténèbres na deuxième monde Satan nga sali yango po akwa ko zo ba tebele et puis ba to za ko sala ngona ndeni moi to liki to bo matam susu 40 millions ya batu. Si vous avez 40 millions de coquité, vous avez maladie, on est poussé, on est poussé, on est 30, on a 35, on a 40, sur 40 et coquille, maladie, on a quitté. Mais bisoto sala ki to bango bakana ki ko mate nzamba confondre bango maladie on est baluki la bango moko o no so bazokana et simba ta mon côté mais le ko si basopa ya on a kati mokilo ngano etika leka to zoka mabolongo na se to kisana se to senga Yesu Masiya nzambe ya lobiko akangola biso longola biso na kati ba maladie na ebike nzambe akosala grâce spéciale bando sala grâce belé bazobika belé bazokangola mape belé maladie ko sila ka bo etika la ko zo bango te et belé maladie comme pépé ko lega ka bo ata moko akozala tente na ba obino pe boza atem boza na bopito boza na ba quarantaine boza bisike belé obanga te tia elika me pa na Yesu Masiya et si ozali na tindelo christimicine et kotelo na mikuwa po ba maladie tozala ko bimiso tozako chango na mikuwa na misuni na misisa na mai na makila na loposo ya nzoto na motema na molimo to bombi yango liboso ba pare ba médecin mono yango te to bombi yango liboso ba kisa ba médecin bikse yango te po eza maladie occulte yango na to bondela ni balinga bana na Nzambe Yesu azana posa na yo et pour ce cela que Yesu tikela mukiaya to komina mikola suka yango tozomona ba maladie oyo tozomona ba bilembo oyo po ba presque ba bilembo nyonso Yesu alakaki vraiment ekoki sami yango tielika kende ko ngai yo na ngai yo mutozana no incrédible yo mutozoka ngala mutema tamsu nzambe palinga kete na nzela ba maladie oyo yo bongola mutema oye pai na ye po ete bomo ina obikisama yo mutozana ko douter yo mutozotana otemboli de maladie ezate maladie ezala mokili to tombola ngotenga na minimiser yango ezana mokili to ba ko se protéger po to kota na kati na mutambo wana te po mitambo Satan ezagebele akola tozala tsabatu musu molimo nini ya négligence. Donc il y a molimo moko a négligé santé na ye a négligé ba makambu a négligé libota na ye ayoki ayebi ke maladie ezali au lieu à se protéger mais milimo wana ya banvutume zo meme kaka bongo elongo wana ezala ngote omoka lobi maladie yango ekozwa ye zala mayele mwana Nzambe Yesu alingite okufaliwa ya milimo mabe mais okufande na mokano ya Nzambe pe obimasuki ya pembe ko makoko ndenge Nzamba bongisela yo pona kindoki biso za okata batu bambula tozalinga te soza na calculateur laboratoire to pentacle mon singa ki jeune fille oya ko vivre longtemps a osala a ata ba 5 ans ba 100 ans biso so to koluka to kitisa mikoloni na kati ya mokilo na 100 ans ya ko vivre to côté 20 ans na vie à loyenge lokola candidate na biso na vie à désordre totiki pour soi pamba mobimba na ye na deuxième monde tozo commander mobimba na deuxième monde poso et là ti démon ezotambola na bisengo mokili ti 20 ans okoka ali tozo kata bambula tango zo persévérer na masumu wana e kosala ki emema eli wa mbangu 20 ans na kute kokata tamsu 40 ans okokisa ngote yango tozo mona batu ba mort subite batu bazo kufa avant ba jeune ba kufa avant to telema to bondela makasi Yesu alingi biso mingi Nzamba osala biso makambo minene ekozala vraiment kitoko mingi to bondela pe pona mboka na biso Congo Nzamba yeba kosunga mboka oyo po mboka oyo soki batia batu ba mindele bakebele monde entier tia ka mboka oyo miso po bayebi Yesu atanda loboko na ye na nguya na kati ya mboka ya sopa makambo kitoko na mboka oyo yango wana bato bazobisaka ka mboka oyo eza ba politicien oyo bazali ba gens destructeurs ya Satan basala alliance na Satan na kati ya ba loge na bango nde na bisaka bino ke soki politicien aki sala alliance na Satan aona na souci à peuple te akotosa oyo bazoyebisa ye kuna po kuna ezali ko souffrir peuple kuna ezali ko boma peuple kuna ezali ko nyokola peuple mais politicien ya Nzambe yango la Nzamba pambola président de la République po a dédier ka mboka na maboko ya Nzambe na landa ba discours na zo dédier mboka na maboko ya Yesu Masiya en tout cas Nzambe apambola mingi so on continue lenge wana vraiment Nzamba koyeba suko sala minene ya kokama na kati ya mboka na biso vraiment ilangana bisa bino bana Nzambe bo se protéger makasi toke ba maladie oyo eza ko silisa bato ezoboma bato
Bible lobi to bakisa mayele likolo ya kondima po nzamba batela oyo mo yeba pe komi batela so komi batela te en train de konangai et vous allez moi pas mingi au mona diable a profiter. Bible lobi ne donne pas accès à diable to tiki la satan anzela te diable azo esu esikate na bomo ina biso pona kati ki ndoki pe na kati ya magie to zalaki na mawabatu to monde bato bazo kufa bona monde ba occultiste ba osepela ba magicien ba osepela ba marabu bazo sepela po esala mabu lokola bato bazo kufa boso kaka pandémie wana esili pa ba occultiste ba komata ba grade ya makasi bien aimé surtout ba oyo bazalaki na kati ya rayon wana ya ko fabriquer virus oyo bango ndesiko ba koma penda ba grand maître ba komata ba so ba titre minene na deuxième monde pe ko sala ki na ba o ba sala ki ngote bazwa ba mata ba grade o diable a juste sacrifice ya makila ya batu pelé ngape na salaka eloko wana na kendaka na ki diraye très moko na nini na Congo Brazzaville ezaka na bane 84 86 na salaka yango kuna na Congo Brazzaville pona nini ezalaka association ya bandoki Afrique centrale babi bon po ba matsabiso grade babiso bandoki ya Afrique centrale Congo Brazzaville Angola Kinshasa Cameroun bien aimé Zambie na RCA ngande siko tozaka 6 ngande tunazalaka muto na simbaka pentacle ya ko faire dérailler train wana batu bakufa ke belé webele koni na salaka na zu pirogue magique na kati na mo Brazzaville ta on a komika na libongo Brazzaville na telemisi pirogue pembeni na zu boule magique na tina le sel olemo ale mbala moko na bimi na la gare na bango ta on a bimi na la gare ale abandi ko benga bilimi na bengi sirène oyo azaka na point noir na kati ya océan point noir sirène wana yeti place wana na l'accès pentacle au Lucifer apesi à partir ya Kinshasa awa po cérémonie ngo salamaka na cimetière ya Kintuka bien aimé na balusaka treona ni na batonga na zuka batonga beguyo batongela ka bilamba na zuya ngondeke bademo apesa nga formule na ye na butu na rail ya train na buki yango misatu na tie moko na kati ya rai moko na libanda rai koto na droite mususu na libanda rai kuna na gauche to dit que lobby train ko leka awa ko mema bato nzoka nde ba eguyo nga na zako buka wana eza ba démon o ba ko dérailler train wana mamo pe na zomona na epsi bango ndenge ba osala cérémonie ko sala ba démon ba komandenga babi yo ko sala musika te mon événement de zo sala bien aimé événement de zo sala nga na zalaki na 200 mètres na zomona na immeuble moko za ipembeni na zomona makambo ndenge zo sala nzoko nga mutu na zalaki chef ya mission ya kobomisa bato wana na train de rayaki bato ba kufi na Congo Brazzaville ozomona complicité na ba occultiste ya Congo Brazzaville ba sorcier ya Congo Brazzaville ezalaki association ya bandoki Afrique centrale o to sacrifier batu na lolenge donc bazala groupe penda ba kufa mbala moko nde to za osala ngwa na kati ya Kinshasa wa na ba taxi bis na ba MB na ba yengo na FT so boyebi ba yengo wana za ba fula ya tango akala biso nde to monisa batu pasi na kati ya Kinshasa bomaka batu na ko balusaka ba fula awa bien aimé yango na bondela kamingi diable azoboma na lolenge belé azoboma na accident azoboma na malade azoboma na sans maladie surtout so zangi Yesu masi na bombo ina yo okomi soso ya ba magicien pe taba ya bandoki donc yango na luka Yesu Kristo protéger vie na po Yesu protéger yo il faut ça l'acte de foi o yambaye le kola nkolo pe mobiksi na yo otika diriger vie na yo ko diriger Yesu te tika Yesu diriger yo po so otiki Yesu diriger yo te milimo mabeba uso contrôle la bombo ina o bien aimé to bonde la kamini nzamba ko ba osala biso grâce yeba na tas de la paix éternelle na bigi na côté ya te na lobela si na ndinga témoignage mo biso na ko ya côté ya na aussi ça na ba témoignage pour témoignage na récit tes belé tant aussi ce témoignage comme est-ce qu'on a ba na kopesa ba enseignement ya o ya makambo to so na témoignage ko alors ba linga na tas de la paix éternelle na sima ya millénium na 6e temps diable tang ba okangaye ali sikoyo Yesu akoya siko bakangi satana pour la deuxième fois una ndesiko place bake ko boa kaine bale ya moto liboso batiaki na prison ba relâcher ali a séduire lisusu batu ba bakangi lisusu na millénium mango ali bake ko boa kesiko na ebale ya moto na lifelo kuna aokutana na ebale ya lifelo aokutana na faux prophète aokutana na antichrist
ale temps bakopela moto kuna nde sikoyo tokota na temps de la paix éternelle. Donc wana comme siko kimia ya libela na libela wana Yesu anetoli lingomba toke na mboka na kembo na Nouvelle Jérusalem toke kovanda libela na libela kuna kufe kozala te malade kozala te diable kozala te kolele kozala te. Mais na mokilo lokola diable azananu na ba Jean na ye bazo nyokola batu na kati ya mokilo biso tozalaka na titili ya mabondeli lokola pandémie oyo eza koboma batu pandémie pe tokosilisela yango eza kaka prière pe na kisi oyo na uti koyebisa bino comme nango christimicine nde Jésus Christ kisi ya sida kisi ya coronavirus na tango yo tie fo epai na ye poso oza na fo tata ozwi omeli bachloroquine na obika te po tozoka bamisusu kuna oyo nombre bao baza guéri eza boye nombre bao bakufa eza boye nombre bao oyo baza atteint eza boye. Mais soki okangami na Yesu Masiya nzamba oprotege yango na tambola na kobanga nzambe na kimi ngina lobela maladie oyo yebaki eza fabriqué bana nzambe toza na mayele totosa ba mesures préventives oyo ministère ya santé ebisaki biso tokoyeba vraiment ozala musika ya maladie wana pe maladie wana kokima biso nzamba koyeba kobatela Congo kosalela Congo makama minene tobanga banga te na loba susu na bakonzi mboka en tout cas yeba Bible le but toute autorité vient de Dieu mokonzi ya solo a dédié mboka na maboko ya nzambe mokonzi ya solo aza moto akotaka ba science occulte te yeba soko bokoti ba science occulte kuna diable kolinga te boza na souci ya peuple botalela Yesu Masiya Yesu a dirigé bino apesa bino mayele apesa bino bwania po ende mtalingaki bozala wana botambola ndenge ya lingi bokamba peuple ndenge ya lingi ta peuple azo souffrir peuple azo nyoko mazolela ta peuple aza na kati na souffrance ko lieza te misala ezate souffrance ezali sikoyo maladie siso yeko bakisama yeko bakisa peuple passe likola passe mais mwana na nzamba yebo tanga ososolaka ke za temps ya tribulation akobanga te ako se concentrer na prière pe akotambola conformément na maloba na nzambe au coronavirus yeko bangisa été ako se protéger ndenge ministère ya santé lobi au lobby azala bonne santé azala na kimia pe ayeba ko combattre satan na malamu nzamba batela monde entier nzamba batela babitanyo sur monde ba maladie wana esu bango Yesu apiko la maladie wana ekoti na mikuwa na misuni na misisa na malade na mikuwa esika no sekoti Yesu kolo milimo ya bato a guérir bato wana nyonso ba témoigner grandeur na ye pe na kozongi la suko yesa bakonzi mboka ete botikala koelana botikala kobundana botikala makamba pamba botika koyiba mbongo ya leta taba msusu siko bakomi ko se retrouver na prison eza soni koyoka boye bakonzi nene na mponi toyoka ngote da ba pays msusu o kokonzona yibo toyoka ngo mingi te me kaka mingi kaka na Congo o bakonzi ba yibi kaka na Congo o makamba sale kaka na Congo donc mingi kaka na Congo malamu te est-ce que toko changer pété toza la peine réputation mo malamu de ba biso pays riche ba peke toza na ba dirigeant moko bien donc peuple moko bien toza malamu mingi en tout cas tala Salomon ebisaki nzambe ni nzambe pesanga mayele na salela yo moni mokonzi moko malamu premier ko za vraiment malamu mingi bandeko totika ko welana oya biso awo bakonzi bakoma ko welana oyo kuda zoki ne kofinga muninga oyo kuna zoki ne ko bo yazo kamba bien te oyo kuna oyo yazo kamba oyo biso mto yebi oyo yebi donc ko welana comme la course au pouvoir mais peuple a souffrir peuple a zolé peuple a kufa moteza malamu te nzambe kolo peuple ko sepela na ngote pour un jour ko rendre compte na nyoso zo sala tika nzamba batela RDC abatela pe bakonzi ya mboka oyo abatela bakongolais nyonso tout étranger ba nyonso tout bazana maladie wana Yesu abikisa bango kobanga tende kona ngai Yesu azana elongo atiki yote ata maladie ezuyo yango eza fin du monde te nzamba kolongola maladie wana pe ko témoigner grandeur en nzambe place ozali même yoza na poto lokwa ba maladie yango tu na poto kobanga banga te Yesu aza partout fungulaka mutema na yo Yesu akokota na centre bo moyina yo en tout cas komona maladie wana ekolongwa po Yesu lobi abundelaka bao yaye alongisaka bao yaye aépargnaka bao yaye na ba danger Yesu aépargne na ba maladie nyonso Yesu aépargne bana na wa épargne libota na yo yo moko ozala épargne ba yini na nyonso to bazokana mabe pona yo nzamba confondre bango botambola na kobanga nzambe oza malamu mingi bande comme si ba welaki poto na kimi Kinshasa lelo mona poto pe kuno monde bato aza okufa yoka se oke kuna na poto
kuna nde liwe ezate ta maladi bandeli kuna moni kuna bazo kufebele awa pe na mboka ye na Afrika na Philippe bazo kufa donc esika ko kimelezaka epa Yesu Masia ato kimi na poto biso za ko longwa na zibulu magique na ties na beti cri diabolique na lobi Belgique nde ba diamant bazo kisanga pa na keka na simanda kuna biso mona mona boye na komi pena na remo ko bona kati ya Bruxelles mais na zali na simanda kuna biso nzoka nde na yeko lukabana tata mwasi na biso o baza na Bruxelles tango na koma na Rio na li ambala mona ki être suprême abando bana lito idanga bi kende na droite abando ki ne peut droite allez tango ki na droite na kati sa kende na gauche soit direction au 3e avenue première parcelle avant Dakawana mais na bomoto bona kenda na nutena kena ndenge ya kindoki pe na keti pande kona biso wana na kokene na kotele na bomoto nga na zoza kana ye baka place ya zalaka ali lakini ucha kamera caché na kati ya ndako na ye e banda ko compliquer vie na ye to bondi la mimi ndeko mwasi mobali papa pe mama esika no sozwami ni pesa mingi pa ya nzambe kala tango za na Kinshasa so bondi la makasi meleo koma na poto ko bondi la penza lisusu te ye ba ete diable azo détruire batu bisika nyoso tambola na kobanga nzambe to telemela maladi on a prière ndeko na ngai même bakiso bazo sala so Yesu atie le bon côté diable a profité même na bakiso wana batu bakoma kufa mais soki tozo bondela mingi pa ya nzambe akoyoka mawa ayoka kolela bana Israël kuna na Égypte asalaki nini atindelaki bango Moïse kuloko libérateur po alela ayoka kolela na bango alabite na yoki kolela ya batu nanga na Égypte donc kolela na bango komelinga tikuna na pilaki na ngende na bokonzi place na vandi na lola alors Moïse nangina komisa o nzambe nanga commission libérateur ok ko libérer peuple on a bazo lela alors to lela na mabondeli to kitsa mabolongo même to lona se to lele pana Yesu Masia alongo la biso pandémie oyo ya COVID-19 na kati ya mboka na biso na RDC mboka kitoko mboka bakoko mboka onzamba pambole la biso mboka ya bien oyo l'équipe Belgique l'équipe France l'équipe Italie l'équipe nyonso ki ya kitoko eza na kati ya mboka oyo bien nzamba ko ba osala biso makama minene ko ina mboka na ote ko changer pe nationalité te ko kima pete tikala congolais pe zonga na congolais kuzonga na Congo so kende kuna yekola maele zo maele yaka posala ngo pona bolamu ya RDC nzamba ko tombola yo nzamba ko pambola yo nzamba ko sunga yo tolongola ko banga omo diable nda koti ko banga na mokili ta diable nda koti ko lenga na mokili batu bakomi ko banga azomona ka sona sali boneti na ozo maladi wana sona tu maladi wana na okufa banga nde ko tambola na masu banga nde nzambe tambola na ko banga nzambe banga nde ko kufa na masumu banga nde ko kufa na mabe po Bible lobi esengo na bakufi kati na nkolo po misala na bango malamu ekolanda bango bongo bao bazokufa na masumu na bango basalaki na mokili oyo nde yango komima bango na lifeli misala na bango mabe kolanda bango alors soko zotambola na kobanga nzambe makambo malamu osalaki yango osalaki nzambe a épargné même na ba pandémie oyo na épidémie oyo zo na kati ya mokili oyo nazo biso poko na utana misala mabe tozalaki ko fabriquer malade tozalaki ko tiango na banzoto ya bato po ebebisa ba vie ya bato tala ba grand occultiste ba grand magicien neti États-Unis les plus grands magiciens du monde azala kuna David Copperfield à part yeba grand magicien mso bazakuna so okete susu na Russie ba grand magicien bazakuna en Allemagne au na pentacle Hitler il y a 20e de puissance il y a monde kabbalistique il y a magie blanche ti lelo basali la kayango osomona so na Italie au mona kutu o représentant ya Brahma Lucifario au monnaie de Decker azala kutu kuna to bondela kaminde ko mwasi pe mobali papa pe mama Yesu alingi biso mingi en tout cas yango na ngana yebisa bino ete nzambe alingi biso mingi maladi oyo ko kabola biso na bolingo Yesu te longola ko banga longola ko lenga tia Elikiano epana Yesu Masia nde Bible lui recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Donc tikela nzambe makambo nyonso ezotungisa o makambo ya coronavirus makambo mboka na biso o nyonso ezoleka na kati ya mboka na biso Yesu akosala kaka po o nyonso kolekaka nango mais Yesu akotikala libela nzambe apambola bino. Numéro nanga eza wana na WhatsApp yango kaka yango pe na appel normal eza 089 55 99
261 089 55 99 261 au moins on a WhatsApp so benga na WhatsApp et koleka na appel normal et koleka benga ezamala mingi so za question ko tuna to likamba koloba to likamba prière to ni to ko bonde la ponzamba ko ba ko sa susu ya mingi koleka ezamala mingi kolenga lenga te bucha Yesu na kati tika ete Christimicine nde kisi oyo ezali Yesu Masia abikisa au place ozali même